makasi ya Yesu Kristo nzambe na yoyo. Shalom, shalom, dans le nom puissant de notre Seigneur Jésus-Christ. Totondi nzambe na mokona lelo lisusu apesi biso occasion to ya lisusu kokutana bino na nzela na programme na biso tosalaka tango nyonso. Na yango toyo kobelela makila na Yesu Kristo e ya kopurifie, e ya kosanctifie. Programme oyo ya lelo, makambo nyonso oyo kobima wa lelo ezala sanctifie na makila na Yesu Kristo. Na tina ete tango yango ekobima epai wapi nyonso ekokuta yo, tango koyoka yango ezala makambo oyo elingi koyede yo na bomoi na yo lisusu. Tika ete makila na Yesu Kristo epurifie matoyi na biso spirituel, epurifie miso na biso tant physique et spirituel, na tina ete toyoka pe to comprendre makambo oyo na aide ya Molimo Mosantu. Na tina ete epai wapi nyonso tozali kokende, soki tomoni, soki pe toyoki oyo nini ezali kobima, oyo nini ezali kosalama bisika wapi nyonso tozali kokende, tika ete Molimo Mosantu ezalaka wana mpona kosunga biso, makila na ye eprotege biso, Molimo Mosantu esunga biso, edirige biso na makambo nyonso tozali kokutanaka na yango. Na yango toye kotonda nzambe pe tobandi programme na biso ya lelo na verset na biso oyo tokotanga lelo euti na mokanda na Luc chapitre 10 verset 29 kino na 37. Ndenge tolobaka ntango nyonso tozwaka baverset ou bien bapassage oyo tozwaka, soki tozwi yango ndambu yo meka otanga vraiment histoire mobimba ndenge ezali na Bible po oyeba baparti nyonso nini oyo ezalaki liboso ou bien oyo eza na nsima. Biso tozwaka parti oyo ezali très important, oyo ezokose concorde na sujet na biso ya mokolo. Awa boye totangi na verset 29. Maloba na Nzambe totangi na kombo na Yesu Kristo. Mais lui, voulant se justifier, dit à Jésus: et qui est mon prochain? Et qui est mon prochain? Jésus reprit la parole et dit: un homme descendait de Jérusalem à Jéricho. Il tomba au milieu des brigands qui le dépouillèrent, le chargèrent des coups et s'en allèrent, le laissant à demi mort. Un sacrificateur qui par hasard descendait par le même chemin, ayant vu cet homme, passa outre. Un lévite qui arriva aussi dans ces lieux, l'ayant vu, passa outre. Mais un Samaritain qui voyageait, étant venu là, fut ému de compassion lorsqu'il le vit. Un Samaritain fut ému de compassion lorsqu'il le vit. Donc, on continue lecture na biso sima, mais pour to démarrer na sujet na biso ya lelo, to suki nanu na verset 23, to lobi to continuer ya moti na verset 37, to suki nanu na verset 23 pour to continuer to meka ko développer sujet na biso nanu. Na kati ya resi oyo to tangi lelo, to meki ko diviser, to meki ko kabola ba groupe misatu ya batu oyo tomoni kati na resi oyo. Question ezalaki awa, des questions ezali: qui est mon prochain? Qui est ton prochain? Sujet na biso ya lelo, titre nango ya mwana: qui est mon prochain? Ou qui est ton prochain? Ba groupe o misato biso to kaboli, to lobi groupe ya liboso, groupe oyo ya ba exploitant. Groupe ya ba exploitant. Groupe ya mibale, groupe ya ba individualiste. Pe groupe ya misatu, groupe charitable. Donc groupe ya batu oyo ba zali na charité. Tokotala ba groupe nyonso moko na moko, tokomeka ko développer yango toyeba pona nini biso topesi ba kombo wana. Koyi kozwa même ba synonyme ya ba kombo wana oyo elakisi toujours net exploitant.
okoki kozwa ba synonyme ya ba mo wana mais biso topesi mo oyo biso topesi groupe ya ba exploitant. Na verset 30 oyo totangi sikoyo, Jésus reprit la parole et dit, un homme descendait de Jérusalem à Jéricho. Il tomba au milieu des brigands qui le dépouillèrent, le chargèrent des coups et s'en allèrent, le laissant à demi mort. Ba brigand ba kutanaki na moto oyo azali kokende awutaki Jérusalem azokende na Jéricho. Na nzela akutani na ba brigand oyo babetaki ye, bayibaki, bazwaki biloko na ye nyonso azalaki na yango, pe kobeta oyo babetaki ye batikaki ye na position moko presque mourant. Donc groupe oyo tolobi ya ba exploitant. Pourquoi tobengi bango ba exploitant siko? Nasi moi idée ezali siko pona nini tobengi bango ba exploitant. Mosala na bango bazwaka avantage na bato bazali ba faible, na bato bazali na position ya faiblesse, bazwa avantage ya ko dépouiller bango, avantage ya ko mema biloko na bango nyonso. Bango mosala na bango lokuta, mosala na bango moyibi bayaka te pona kobongisa. Pourquoi basalaka makambo oyo nyonso? Groupe ba oyo nyonso, mutu nyonso amekaka a exploiter baninga pona position moko ya faiblesse. Baza batu oyo baza diriger, baza batu oyo baza posséder pe diriger na besprit moko impur, besprit moko malin. Yango wana etindaka ete basala mabe bayokela comme la Bible dit Jean 10 sokozwi parti ya liboso okomona ke moyibi ayaka pona ko dérober, égorger et détruire. Jamais ayaka po asala makambo ya malamu. Ce sont des brigands, bangwana nde ba brigands. Brigands okomona bango partout. Le voleur oyo aza représenté na Jean 10 awa, c'est le diable même. Ayaka epai na yo biloko nzambe atie epai na yo. La promesse oyo nzambe apesaki yo, ye mosala na ye koya ko détruire, mosala na ye koya ko mema yango, mosala na ye koya a dépouiller yo po atika wana position moko oyo ya mabe. Oyo balobi awa même batika ki moto oyo a demi mort. Le diable tango ayaka nde amemaka bato yango mona esprit de mort ekokota epai na yo suite ya ba makambo oyo diable azosala pa na yo, ba malédiction oyo azokotika kati na yo. Yango wana nde mosala ya ba brigand oyo basalaka. Il est venu pour voler, égorger et détruire. Mosala ya diable. La promesse ya nzambe soko tali histoire na sujet mususu tali koleka kala mingi te tolobaki c'est la justification na jardin d'Éden. Omoni mosala ya diable ayaki serpent ayaki po ayebaki destiné ya bato wana Adam na Eve, pe ayebaki confiance nini nzambe apesaki bango, yango akotaki na nzela ya serpent wana aye ko séduire Eve alembuma pe apesaki lisusu Adam baleaki mbuma tala esika nini makambo ebandaki. Tolobelaki yango na sujet mususu eutaki koleka. Donc lelo oyo na bomoi tozali na yango partout. Mutu nyonso oyo azokoya pour a exploiter société, à exploiter communauté, à exploiter pays, à exploiter planète oyo nyonso mobimba pona ba avantage ya yemoko abosani makambo oyo ezosalama, makambo oyo bato bazomonaka bapasi bani bazokipe yango te. Donc moto nyonso oyo azokosalaka makambo wana ye azali brigand. Na ba église lelo tozokende tozomona okomona un berger moto batie liboso wana po apetre troupeau de l'Éternel, troupeau oyo nzambe apesi bango po bapetre, mais bakomi lisusu ko exploiter bato wana, exploiter bango na bafaçon ebele. Bato bakomi kozwa mapango na bango po babangisi yo na badiable, babangisi yo na makambo ya sorcellerie, babangisi yo. Tolobi teke makambo wana eza te, ezali existaka. Tosala ba sujet ebele awa sur ba makambo wana, tosala ba sujet awa sur ba prière, ndenge okoki ko prier pona kobengana soki besprit mabe po biloko wana nyonso tondimaka yango ezali. Mais sujet na biso ya lelo tozolobela parti mosusu. Parti oyo tozolobela ezali ete
kati na église même ba berger oyo bazali supposé que ba paître troupeau de l'Éternel bazwa soin ya troupeau de l'Éternel bango le même berger ba koma lisusu ko exploiter ba brebis na Bible tosala ba sujet awa na si rebelle o mona ke exemple eza tozwa kaka verset moko o Nzambe ye moko ngongo ya Éternel ye moko azali koloba tina na ba berger oyo moko kaka tolobi po tosi tolobela ba sujet oyo Ézéchiel 34 2 à 3 yo kotanga yango lisusu zongela yango comprendre po awa bazolobela berger na ba troupeau ou bien na ba brebis ba berger na ba brebis tango yo kofanya tali berger aza nani brebis aza nani na bomoi ya lelo soko ken église nani berger nani brebis totangi boye na kombo na Yesu Kristo. Ézéchiel 34 verset 2. Fils de l'homme, prophétise contre les pasteurs d'Israël. Prophétise et dis-leur aux pasteurs, ainsi parle le Seigneur, l'Éternel. Malheur aux pasteurs d'Israël qui se paissaient eux-mêmes. Le pasteur ne devait-il pas paître les troupeaux? Ba pasteur, ba berger, ba bango musala na bango ezali ya ko paître ba troupeau te, ezali ya ko zwa soya ba troupeau te, ezali ya ko lesa ba brebis ya Nzambe te. Alors bango ba mipesi pona ko zwa soya bango moko, ba mipesi pona ko s'occuper na makambo oyo ya bango moko. Na verset 3. Vous avez mangé la graisse. Vous vous êtes vêtus avec la laine. Vous avez tué ce qui était gras. Vous n'avez point fait paître des brebis. Bozwa ki soin ya ba brebis na ngati bo batela ki ba. Kolanda Masia nalembi nzela ya kisi na kolanda Yesu utulu na te pembeni na kolanda Masia Yesu Kristo Nzambe na kayo. Ba brigand oyo tozali kolobela wa ba brigand ezali groupe ya ba brigand eza dirigé na ye moko mukolo na bango, le père des mensonges, le diable, Satan, il a dirigé le groupe Oyo. Il a composé dans les démons, la force moko maléfique, Oyo, invisible, mon anakate, ils ont tout ça bon il y a bana, il y a bandimi, ils ont tout ça bon il y a motonio sur la mokili kaka. Surtout soko kima kote na bango, de balingi babanda ko tungisa yo. Donc ba force wana nyose yango bazolobela ba brigand awa. La brigand oyo tolobeli lelo awa de bango wana ba blessure oyo ba brigand bakozaki epai na mutu oyo position batikelaki a demi mort po ete bazokisaki ye bapota ebelebele bapota wana awa ezali bapéché bamalédiction oyo diable azoya na mamanevre na ye po akotisa na bomoi na bato maladi atie kati na yo eza bapota oyo yango bango bakotisi diable akotisi na bomoi diable akotisi na bomoi ya lingomba diable akotisi na bomoi ya moko na moko diable akotisi na bomoi ya communauté ya société ya bamboka ya bakontina pe ya mokili mobimba ezali nde bapota oyo bazali kolobela awa. Donc parabole soki ezolobama awa ezali illustration yozwi yango belela molimo mosantu avec l'inspiration ya molimo mosantu ekobimisela yo ba révélation na kati nde oyo molimo mosantu elakisi biso awa. Telobi bien ba brigand oyo na ndenge tozosolola ndenge tozoloba nyonso awa soko comprendre ezali moto nyonso oyo azokoya pene na yo po a exploiter yo malgré
position ya faiblesse malgré kozanga na yo ba profiter na sima na kozanga pe boyebi lisusu parce que tolingaka mingi kotanga Bible te alors que tozo ko insister l'air nyonso mondimi ya bere ndenge Bible lobi bazalaki soki bakeba yoki mateya bazongi na bandako na bango bakofungola Bible avec aide ya Saint-Esprit bakotanga lisusu po ba comprendre oyo ya malamu bazwi oyo ya mabe batiki nde yango mission na biso ezali ete batu bakoma na position wana chaque fois baza na bitidi ya kotanga Bible pe oyo ya malamu bazwaka ya mabe batika nondimi ya bere. Acte chapitre 17 verset 10 à 11 nde okomona mission na biso oyo tozali komela ba programme oyo epai wapi yango ezali. Donc ba kotisi ba blessure oyo ba tristesse ténèbres na bomoi na yo po ete bomoi na yo ebeba ezala déranger mais baza très risé bakopesa yo na gauche bazo préparer likambo moko na sima na côté mosusu. Donc il faut faire très attention na makambo oyo. Groupe ya mibale tolobi ba individualiste. Groupe ya ba individualiste eza composé na banani. Totangi na verset 31. Un sacrificateur qui par hasard descendait par le même chemin, ayant vu cet homme, passa outre. Un lévite qui arriva aussi dans ce lieu, l'ayant vu, passa outre. Sacrificateur moko pe azalaki koleka toujours na nzela wana. Amonaki moto oyo ndenge azalaki abati. Mais aleki na ye mopanzi. Lévite mosusu pe azalaki koleka. Amonaki pe moto oyo ye pe lolenge moko alekaki na ye mopanzi. Tozoloba nini awa? Pourquoi tolobi baza ba individualiste? Individualiste baza bato bazaka mingi ba égoïste balingi kokangama na bango moko kaka. Makambo ya bango kaka. Alors ka ya oyo totangi ya sacrificateur na lévite na parabole oyo soko moni betide oyo esalama betide esalamaka pe ebele na betide biblique ebele tokota ba discussion ebele tosala sur ba sujet oyo to découvrir makambo ebele oyo na Bible temi telobi yango mais eza ba point oyo ebimaka na ba étude ebimaka na ba discussion. Par exemple que ba sacrificateur soko tali na ba coutume na bango ndenge ya kala bazalaki batu oyo préparer pour na kotumba bambeka bazalaki batu oyo na préparer na service ya Seigneur. Alors d'après ba loi ou bien ba coutume na bango ya l'air wana ba juif na moment où baza préparer pour na kokende osala ba service na même moment où bazo kende na temple bakoki kosimba makila te. Donc c'est peut-être où ils ont makambo na lobi totangi awa te eza ba biloko moko tosala na ba sujet na ba l'étude biblique banini nazomeka kaka na tiango entre parenthèses pour to continuer. Peut-être tozomeka kotala ba raison pour na nini sacrificateur alekaki et kokaki kozala moko ya ba raison. Par exemple ou bien point mosusu ba sacrificateur o bazaki ba juif na tribu ya Lévi. Mutu oyo badeke balobi te soka azalaki samaritain soka azalaki juif mais nzela wana moni ezalaki utilisé na bango nyonso ba samaritain ba juif. Alors que na période wana na moment wana na tango wana ba juif na ba samaritain bazalaka koyokana te. Ba juif bazalaka considérer ba samaritain comme bato masumu, bazalaka considérer bango bato moko suye. Peut-être yango sacrificateur alekaki na ye amonaki ke moto wana azalaki samaritain ou quoi aleki na ye atouche ye te. To ba point eza ebele omoni wana nyonso eza ba analyse tososala yango entre parenthèses. Lévite wana pa alekaki mêmement peut-être ba raison yango eza kaka yango po ba sacrificateur baza ba lévite po bazalaki ba descendant ou na descendance ya Aaron. Bango bazalaki mise à part bazalaki koponama mpona kotumba bambeka babengaki bango ba sacrificateur wana bazalaki na mosala wana. Mais ba lévite ce n'est pas n'importe
quel lévite ou bien lévite nyonso te mutu bazalaki ba sacrificateur bazalaki ba lévite donc bazalaki na kati ya ba lévite nyonso te bazalaki ba sacrificateur mais ba lévite bazalaki nde bango misusu wana bazalaki na service ya Seigneur na kati ya temple bazalaki pe kosala misala lelo oyo tomemi yango na exemple oyo toza na ba pasteur toza na ba berger ba sacrificateur na biso lelo baza ba berger nyonso bazo diriger pasteur évangéliste docteur apôtre donc ba ministère nyonso bato bazo diriger na likolo wana totie bango na groupe wana ba sacrificateur après ba lévite oyo totie bango na bandimi bato nyonso bazo sala misala na kati na temple ba choriste donc protocole bato nyonso wana ba lévite siko zwa kaya histoire wana soki ya parabole wana na ba ndenge tolakisi yo sikoyo bato oyo tozomona ke bakendaka église bazosala mosala na église baza supposé ya kozala na bolingo na bato bango wana nde balekaki moto wana bakei na bango batiki ye ndenge wana donc po tocontinue tokozongela peut-être bapoint oyo susu mwa nsima donc na baeglise ndenge tolobi lelo bamakambo wana mpe ezosalema donc groupe oyo ya bato oyo eza groupe moko okomona eza caractérisé na ba égoïste na ba orgueilleux balingi kopusana pene ya bato mosusu te balingi kopusana yo oza pauvre mba kopusana pene na yo te mpo oza pauvre yo oza soki ndenge nini donc eza groupe moko discrimination eza na groupe wana mpe kaka oyo baponaka bible elobi boponi baoyo baza na baposition bani mpo botia bango na liboso baoyo mosusu wana bakende kofanda na nsima baplace ekoma ya kopona baposition ekoma ya kopona donc groupe oyo ezali groupe biso tobengi ya ba individualiste groupe ya misato oyo tolobaki charitable bato oyo baza na bolingo bato oyo bazalaka na compassion bato oyo balingi kozwa soin ya bato mosusu baponi te bato oyo baza na humilité bato oyo baza na esprit ya pardon bato oyo bandimaka ete apesa bomoi na ye mpona bato mosusu asauve mpe bato mosusu bato oyo bible elobi ete botindami mpona koservir et non se servir mais lelo tokomi komona le contraire partie oyo ya charitable soki otangi na verset 33 na 34 mais un samaritain qui voyageait au verset 33 étant venu là fit ému de compassion lorsqu'il les vit. Il s'approcha et bandant ses plaies, en y versa de l'huile et du vin. Puis il les mit sur sa propre monture, les conduisit à une hôtellerie et prit soin de lui. Le lendemain, il tira 2 deniers, les donna à l'autre et dit, aie soin de lui, et ce que tu dépenseras de plus, je te les rendrai à mon retour. So comprendre bien, elingi kolakisa nini moto oyo azalaki koleka pe wana awa nde baprécise balobi ke azalaki samaritain. Moto oyo asungaki azalaki samaritain, mais oyo wana azalaki abati wana jusque là bayebisi biso te soki azalaki samaritain soki azalaki juif bayebisi biso te, mais maintenant un samaritain abandaki koleka boso tolobaki bajuif balekaki basacrificateur na lévite sacrificateur na lévite balekaki moto wana batushaki ete oyo azali samaritain oyo azalaka considéré pa ya bajuif lere wana ke suye soki ndenge nini baconsidéraka bango ke bapusanaka pene ya bajuif te balingi te bacoopere na bajuif ye nde moto azalaki koleka amonaki moto wana apusanaki ayokaki mawa ya moto wana mpe amekaki kobande baple na ye azwaki ye atiaki ye na monture na ye mpe amemaki ye na hotellerie balobi le lendemain elingi koloba ye mpe apasaki ndwi na ye na hotel wana soki na hotellerie wana le lendemain ntango azalaki kokende abimisi 2 deniers apesi mokolo ya esika wana mpo azwa soin ya moto wana mpe aprometaki ke mokolo na kozonga ntango na kozonga soki eza na différence ngai
na kobakisela yo na kofuta yo. La compassion a poussé cet homme, ce Samaritain, de venir en aide à cet homme blessé. Donc ezalaki motema ya mawa yango nde etindaki moto oyo apusana pene motema oyo Yesu Kristo alakaki biso ete tozala comme ba Christ ha tobengami ba chrétien tozala comme Christ po ye alobaki na verset oyo totangaki na Jean 10:10 partie ya liboso totangaki kuna le voleur vient que soko continuer yango na soko mona alobi moi je suis venu afin que les brebis aient la vie et qu'elles l'aient même avec abondance. Ye ayaki po biso tozwa bomoi tozwa yango même en abondance. Ye ayaki te po a se servir ye moko, ye ayaki te po abebisa bomoi na biso, mais ayaki amipesaki mbeka po na biso. Tolanda exemple ya ye Yesu Kristo oyo apesaki bomoi na ye po na biso bandimi. Verset au parti au total na soka isika au tolobi un samaritain tango alobaki ke apesi mbongo na lobi na kei pe na kozonga na lobi toujours entre parenthèses pour na Bible lobi yango ndenge wana te entre parenthèses na betite au tosalaka betite biblique tomekaka ba discussion wana nyonso elobamaka bamisusu mpe bateyaka yango oyeke bato bateya yango même na église bapaster ke mutu oyo alobaki azoya moninga malamu oyo bazoloba awa koma mongo moninga malamu eza Yesu Kristo po alakaki biso ke akei akozonga mais to comprendre contexte ya parabole oyo malamu Yesu nde mutu azala kopesa lisolo oyo Yesu alobi apesi exemple ya bato misato mpe na suka tokomona na suka soki ezali Yesu kolanda masiya nalembi nzela ya kisi na kolanda Yesu utulu na tie pembeni na kolanda masiya Yesu Kristo nzambe na yoyo. Na explication na makambo nyonso tokoki koloba awa okomeka comprendre sikoyo nani azali prochain na yo qui est ton prochain. Na verset 36 toujours et pas etozalaki kotanga lequel de ces trois te semble avoir été le prochain de celui qui était tombé au milieu des brigands. Na ba groupe oyo nyonso misato tolobi nani oyo yo omoni ete vraiment ye nde azalaki prochain moninga malamu ya moto oyo. Alors le docteur de la loi répondit c'est celui qui a exercé la miséricorde envers lui. Et Jésus lui dit va et toi fais de même. Yesu Kristo atindi biso poto kende na mokili nyonso biso pe tosala malamu biso pe tosala lokola moto oyo atalaki te soki oyo aza juif ou bien samaritain tango amonaki kaka moto oyo azalaki na pasi abelemaki pe aportaki ye aide nde yango mission Yesu Kristo atindi soki ordre oyo bapesi biso pe lelo moto nyonso akoyoka programme oyo yo pe kende kopona te kotala te po nga naza na mbongo mingi oyo wana aza na mbongo te na kokende kotouche te na kopusana pene na ye te non va et fais de même. Pesa tango na yo ya kokanisaka mpe mpo na bato mosusu pesa tango na yo pesa tango toloba tango na yo te mpo omona ondireke osala likambo mosusu te pesa mpe tango ya kokanisaka mpe mpo na bato mosusu ozoleka na nzela
moninga aza na pasi yo oleki otiki ye po yo oza na mbongo oza na voiture otali position ya moto wana akoki kokota na voiture na yo te po ezali delix ezali soki ndenge nini bacirconstance na makambo nyonso tozoloba tozorepete ya malamu zwa ya mabe tika mpo na nini nalobi likambo oyo awa parce que baexemple mosusu tozopesa par exemple ozoleka na nzela omoni motu mpo awa tolingi kosala étude biblique te todeveloppe bamakambo wana nyonso mpo lelo mokili ebeba nango moto mosusu akoki kotelema wana aza agent ya monde ya ténèbre moto mosusu akoki kotelema wana aza en complice na babrigand mosusu mpe ntango yo otelemi ozwa ye mikweyisi yango tolobi ifo ntango nyonso ozalaka na molimo mosantu edirige yo soki esprit ya nzambe eza kati na yo ekolakisa yo ete venir en aide na motu oyo po okozala motu oyo otondami na molimo mosantu nde okozala na direction ya bomoi na yo po moto mosusu akokanisa alobi ya mokili ya lelo ekoma excuse lelo bajustification tolobaki na série mosusu na sujet mosusu awa mokili ya lelo on ne sait jamais nayebi état spirituel état d'âme ya moto wana te ekoma bajustification moko tokoma kopesa po tokima na kati na église lelo soki otali bato ebele bakota na kati na église bamemi baegoïsme na bango baye kobomba yango na nsima na bible baye kobomba yango nsima ya baverset biblique makambo wana yo kaka bajustification on ne sait jamais toyebi état d'âme na ye te eza bajustification oyo bato bakoma komema moninga aza na aide bakoluka koaide ye te parce nini on ne sait jamais toyebi esprit soki état d'âme na ye te eza bajustification oyo tozokokima kosala malamu tomemi baegoïsme na biso tobombi yango na nsima ya bible babrebi ya nzambe bato oyo baza bakelami na lolenge ya nzambe yesu alobi va toi aussi fais de même yo mpe kende sala lolenge moto oyo mosamalia oyo asalaki kopona te ekolo te etai te pwa te soki rang social te kotala eloko moko te yo kende sala kaka yango na bolingo oyo nzambe atindaki biso tozala nango bamoko mpe bamosusu kopona te tanga na Colossiens chapitre 3 verset 11 na 14 Colossiens chapitre 3 verset 11 ti na 14 tomeka kotanga yango mbangu na kombo na Yesu Kristo na verset 11 elobi na biso il n'y a ici ni grec ni juif ni circoncis ni incirconcis ni barbare ni scythe ni esclave ni libre mais Christ est tout et en tous. Ainsi donc, comme des élus de Dieu, saints et bien-aimés, revêtez-vous d'entrailles de miséricorde, de bonté, d'humilité, de douceur, de patience. Supportez-vous les uns les autres, et si l'un a sujet de se plaindre de l'autre, pardonnez-vous réciproquement. De même que Christ vous a pardonné, pardonnez-vous aussi. Mais par-dessus toutes ces choses, revêtez-vous de la charité, qui est le bien de la perfection. Monique makambo nyoso totay koloba. Toko tangi verso monake to tangi yango pona ko supporter makambo o nyoso toti koloba. Balobi na biso na suka na verset 14, mais par-dessus toutes ces choses, revêtez-vous de la charité. Eloko eleki bolingo ezali te po yoka motema wana oza na motema wana ya mawa ya baninga soki oza na bolingo te yango ekozala pe te tosi tosala mpe sujet mosusu tolobela sur la charité oyo totangaka na Corinthiens awa tozolobela yango mateme bolingo nde entouré makambo nyonso na vie ya moto surtout ya mokristo lelo soki bolingo eza te yebaki oza déjà à côté. Qui est ton prochain? Ozozwa déjà la réponse et belende ofandi wana yo moko. Qui est ton prochain? Prochain na yo azali nani?
Est-ce le frère ou la sœur qui emprunte et ne rend pas? Ndeko oya mwasi, ndeko oya mobali, adefisaka yo, soki adefaka mbongo na yo, adefaka biloko na yo, me alingaka akofuta te. Soki adefi mbongo no, akomi ngando, akofuta te, akomi kolukela obe excuse, akomi kolukaka makambo ebelebele, akomi kokimaka yo, alors que yo opesaki ye na motema malamu. Moto wana aza prochain na yo, yo moko ozozwa ba réponse. Na Bible na Psaume 37, 21 elobi na biso, le méchant emprunte et il ne rend pas. Le juste est compatissant et il donne. Ozozwa la réponse. Qui est ton prochain? Est-ce le frère ou la sœur qui est avec toi chaque semaine, chaque jour à l'église, mais qui te donne un prêt avec intérêt? Est-ce que zali ndeko oyo ya mwasi ya mobali, soki pasteur, soki nani, oyo kutanaka na ye tango nyonso na église, mais soko komi na problème ozoluka mbongo, adefisi yo mosola na ye, azosenga yo ofuta yango na intérêt? Est-ce que Bible etindi biso yango? Tolobaki ya bandimi ya bere, awa toza na planète bere, tosupportaka makambo na biso toujours na Bible po nini tozwaka temps ya kotanga Bible. Exode 22, 22. Exode chapitre 22, verset 22. Elobi na biso. Si tu prêtes de l'argent à mon peuple, au pauvre qui est avec toi, tu ne seras point à son égard comme un créancier. Tu n'exigeras de lui point d'intérêt. Ce qu'on déficit mbongo, ou déficit na peuple na ngai, okokoma te lokola moto moko kolanda ete lokola moto akomi na nyongo na yo soki ya modele nini, osenga ye yango avec intérêt. Pour le but te yokanaki 2 semaines, okofutanga soki na fin du mois eleki, obakisi so 10%. Tombongo nange efandi mingi. Et soki ezomela, okomi kocharge ba intérêt pour afuta Bible elobi na biso. Exode 22, 22. Bato ebele bamitunaka question wana soki oyebisi mutu ke eza mabe kodefisa mutu mbongo na intérêt, azotuna est-ce que eza biblique? Yango wana omoni Exode 22, 22. Exode chapitre 22, verset 22. Odefisa moninga mbongo te avec intérêt. Surtout tozoko insister yo mutu oza na kati na église, moninga na aza na église, ozodefisa mbongo avec intérêt. Ezali malamu te. Bible epekisi biso yango. Qui est ton prochain? Est-ce le frère ou la sœur qui rapporte ou propage de fausses informations à ton nom? Eza na ndeko moko mobali mwasi oyo amemaka tout le temps ba information ya lokuta, matongi basongi oyo amemaka makambo ya lokuta na kombo na yo, ba information ya lokuta na kombo na yo epai ya bato mosusu, epai ya ba leader, epai ya ba ndeko na yo, epai ya ba berger. Moto wana azali prochain na yo, yo moko ozozwa ba réponse ba verset za ebele kutu na point auto pesame tozwa mibale. Par exemple, Exode 20, 16. Et le bin abiso, tu ne porteras point de faux témoignages contre ton prochain. Bible epekisi biso Exode 20, 16. Komema makambo ya lokuta te pona obe pona baninga na yo. Soki mutu wana aza moninga na yo, soki mutu wana aza mutu oyo akelami na Nzambe, lokola yo okelama na Nzambe, kosala te oyo yo lingi bato basala pa na yo, kosala ngo pa ya bato mosusu te. Ephésiens 4, 25 c'est pourquoi renoncer au mensonge eza mabe, tika yango, boya yango, abandonner yango, et que chacun de vous parle selon la vérité à son prochain, car nous sommes membres les uns et les autres. Les uns des autres, toza biso nyonso ba membre ya corps ya Christ. Lelo soki misu ezali na pasi na ndimi te ete makolo ekozala na courage ya kotambola kokende bisika wapi yango esepelaka ekende. Soki makolo ezali na pasi, maboko ekozala na esengo te ya kokende kosimbaka biloko nyonso yango elingi yosimba. Donc toza ba membre les uns les autres lokola nzoto ya yo mutu ezali, ndenge biso nyonso tozali
former corps du Christ to sunganaka ba moko pe ba mosusu tika lokota po lokote memaka division lokote memaka ba querelle lokote memaka makambo ebele kati na vie ya mutu na vie ya batu o basangani ebele na société na communauté soki na ba village soki epai wapi lokota ezali malamu te yomi ozozwaka ba réponse na ba question oyo ezali ebele toki kotuna mais tokose limité epai wapi tangu eko permettre biso. Qui est ton prochain? Est-ce la personne qui garde le dent contre toi? Ezali moto oyo akanga bino ne akanga likambo moko epai contre yo. Ezali na moto alinga kolimbisa te. Moto oyo akanaka toujours vengeance. Azali moninga na yo. Yo moko mizwaka mipesaka beyano na mituna oyo tozali kotuna. Mais tozo kosunga yo, topesi yo question wana, topesi yo verset na Bible pour se retrouver. Lévitique 19, 18. Elobi na biso nini? Tu ne te vengeras point et tu ne garderas point de rancune contre les enfants de ton peuple. Tu aimeras ton prochain comme toi-même. Je suis l'Éternel. Nzambe nde alobaki yango. Kokanisaka kosalaka moninga soki kozongiselaka moninga mabe te po ete ye asalaki mabe. Linga moninga na yo ndenge yo omilingaka yo moko. Linga moninga na yo salala moninga na yo makambo oyo yo olingi basalela yo. Kosala makambo oyo kosala te makambo oyo yo okolinga te ke basala yango pe epai na yo. Qui est ton prochain? Quelqu'un qui a le souci d'autrui sans discrimination. Azali prochain na yo. Mutu azalaka na souci na mawa ya baninga, na mawa ya moninga. Aponaka te ke nga naza mutu mbongo yaza pauvre. Aponaka te ke nga naza molai yaza mokuse. Aponaka te ete nga naza tai ya maneke yaza munene soki aza ndenge nini. Non, ye aponaka na ye te. Aponaka te ete nga nasambelaka na église A, ye asambelaka na église B. Aponaka na ye te ke ye na ngai toyokanaka te obie famille na ye na famille na nga eyokanaka te. Aponaka na ye eloko moko te. Aponaka na ye te ke ngai nabengama mpona koservir Seigneur, alors ye aza moto masumu amelaka masanga. Moto wana aponaka na ye te. Est-ce que azali prochain na yo oyo ayaka l'air na yo, ayaka epai na yo l'air yo oza na problème, oyo ayaka epai na yo aponaka na ye te? Soki oza na likambo akodefisa ye mbongo na yo, akodefisa yo mbongo na ye sans intérêt. Ya bamakambo nyonso tolobaki liboso, donc tozo kokontinue moni ke eza lokola succession moko be. Yo sikoyo mipesaka biyano nani azali prochain na yo. Ba verset pe awa ezali ebele. Totanga ata moko mibale selon temps ezokopermettre biso. Matthieu 20, 28. C'est ainsi que le Fils de l'homme est venu, non pour être servi, mais pour servir et donner sa vie comme la rançon de plusieurs. Dans 1 Corinthiens 10, 24, que personne ne cherche son propre intérêt, mais que chacun cherche celui d'autrui. Tutangaki na Colossiens 3, 11, 14, omekai ko compagne. Mutu wana ponaka na ete aza na discrimination te o grec o juif o soki ndenge nini. Mutu wana amonaka kaka intérêt na ye te. Tolobaki ya mbala mosusu. Lelo na l'église soko kei okomona batu bakoma kowelela na yebi te. Batu bazoya na église ba protocole fo bayamba bango. Ba ancien, ba diacre bayamba bango, ba présenter bango même epai ya berger. Mais tokoma komona lelo soki mukolo wana balobi ke onction eza malamu na eza makasi na kati na église. Batu oyo bazosalaka meme na berger wana na kati na église, surtout soki eza mopaya awutaki mosika, pasteur moko oyo berger moko mosusu awutaki epai mosusu aye koteya na église wana, balobi ete azalaka na onction ye soki na guérison ou bien na prophétie okomona na kati ya église. Eza remarqué
moto akoki contredire makambo tozoloba tokomona na kati na église baprotocole baancien bazotika bandimi bango bakomi kowela bango liboso bakende batia bango maboko balobela bango makambo bango baza na église bato bazoyaka omoni makambo yango bokomi kopona bokomi kowela bino moko liboso bolingi bozokose servir bino moko oleke boservir bato mosusu mosala na bino baponaki bino po boservir bato mosusu bino bokomi kose servir liboso bino moko nanu liboso na baposition wana bozongisi peuple de Dieu nsima bato bakomi koya na l'église oyoka bato bakomi kolela bato bakomi se plaindre motango ya alobi nayaki nasaleki soki 3 heures du temps 4 heures du temps bayambaki nga te mpo un tel mutu boye aboyaki kopesa kombo nanga aboyaki kokoma kombo nanga na makambo ya nzambe rendez-vous ekomi mutu aza na position boyebi te position nini mutu wana ayeli nango makambo nini mutu wana ayeli nango bato mosusu bakimaka bandako na bango na baproblème aye koluka lisungi mbangu me bokomi ekomi rendez-vous ayaki lelo aza na baproblème lelo bolobi nde yaka après une semaine yaka après boye mutu wana ntango akozonga bademo bakozela après une semaine mpo batungisa lisusu bien bango bazokontinue kotungisa ye donc totala bamakambo oyo nyonso malamu ndenge tolobi bandimi ya bere planète bere ezoya kofungola bamakambo oyo inspiration nzambe molimo mosantu etie kati na biso eza bamakambo oyo tozomona ezokoleka bapratique oyo ezali yango ya malamu te devise na sujet oyo ya lelo tosali devise na biso tobi ne fais pas à ton prochain ce que tu détestes qu'on te fasse. Ne fais pas à ton prochain ce que tu détestes qu'on te fasse. Savoir se mettre à la place d'autrui pour comprendre ce dont il a besoin et chercher à préserver son bien-être. Oyo Bible lobi na biso ba loi nyonso oyo epesamaki ba commandement oyo epesamaki omona bakangisi yango na moko linga nzambe na motema na yo mobimba na makasi na yo mobimba na nyonso na yo pe linga moninga na yo ndenge omilingaka yo moko. Tokosukisa comme d'habitude na verset oyo topesaka tolobaka yango eza lokola homework eza lokola devoir yo pe otanga yango po ntango kotanga yango tali makambo nyonso tolobeli lelo omeki lisusu kodevelope na modele no okontinue po temps ekopermettre biso te toloba makambo nyonso oyo toprepare toza na yango awa po tokoki kokoma yango même ba 10 pages 15 12 pages ndenge nalobi neti baquestion tozali kotuna tolobi nyonso te tozwi kaka oyo ndambu tokoki koloba po tozowela temps na biso na Exode 23 Exode chapitre 23 verset 4 kino na 5. Si tu rencontres le bœuf de ton ennemi ou son âne égaré, tu le lui ramèneras. Si tu vois l'âne de ton ennemi succomber sous sa charge et que tu hésites à le décharger, tu l'aideras à le décharger. Zamaloba na nzambe soko moni brebis soko moni be nyama moko be anu be ya moninga na yo aza egare aza lisusu na nzela oyo baninga nyonso bazali te abungi nzela okozwa ye okozongisa ye na nzela tokozongisa ye epai ya berger na ye balobi be soki azali ya ennemi na yo nde esika tolobaki ke na Colossiens 3 kozala na discrimination te kopona te o nga nalingaka ye te nga na ye toyokanaka te non soki besoin ezali ya kosalisa tala moto wana zwa ye na motema na yo lokola ekelamu ya nzambe nde esika okomona ke motema na yo soki mawa wana na motema na yo ekotinda ye te osunga moninga kotala te ete po ye aza moto ya église A nga naza moto ya église B pasteur na ye ya église A na pasteur na biso ya église B bayokanaka te donc nga nakoki kovenir moto wana aniede te non ezali modele wana te moninga aza na pasi kotala ye na basanso wana te talela ye comme ekelamu ya nzambe ata moto amelaka masanga lokola soki nini
mais soki omoni ye na problème tala ye lokola ekelamu na nzambe mpe nzambe akoya, nzambe akozwa contrôle, nzambe akosunga yo na baproblème oyo ya yo ntango okozala na besoin, parce que nzambe akotala ete motema na yo vraiment ezali motema ya mawa, motema oyo elingaka esunga bandeko ntango nyonso. Kobosana te ete ndeko tozoloba azala mokristo, azala mopakano, aza ekelamu ya nzambe. Tobeleli makila na Yesu Kristo ya kocouvrir partage na biso, ya kocouvrir sujet na biso ya lelo. Tango yango ezobima epai wapi nyonso ezokende, moto nyonso akoyoka yango, makila na Yesu Kristo esokola miso na ye, esokola matoi na ye. Oyo tolobi ndenge tolobi etika na modele wana, parce que tozwi yango na Bible. Tika ete moto te ameka ko dévier, ameka ko déranger yango na besprit na bango oyo ya mabe, po ete bana na Nzambe bayoka makambo mosusu. Biso tolingi eyokama ndenge tolobi yango, yango tobeleli makila na Yesu Kristo esokola matoi na yo spirituel, oyoka yango esokola miso na yo spirituel. Tango ozotala awa omona ngai nde nazoloba na yo, komona moto mosusu te, komona eloko mosusu te. Molimo Mosantu esunga yo, belelaka tango nyonso Molimo Mosantu, tangaka Bible lere nyonso, po ete to se préparer na venir ya Seigneur, parce que Antichrist azoko se faufiler afanda na trône ndenge Bible elobi na biso tango ekomi mabe. Kombo na Yesu Kristo ekomisama na suka na programme oyo. Gloire à Dieu.